m'appelle de Solanga, Lenga, Sali, 1+1, ouvrez la pub, ouvrez la pub. Sala Babylone, Babylone, ils ont détruit le monde. Babylone zerstört die Welt. En Afrique, Guck wie in Afrika. le pays s'est détruit. Jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon. à cause de Babylone. Alles wegen Le Babylon. Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. On fait la paix, on fait la paix, on fait la paix, on fait la paix. One country, one country. Eza blague soki ntango wana avant baproclame yo biso toza kolanda okei kotrouve baorgane na bango wana soki seni soki wa de toute consort bango nyonso bazalaki contre yo toyebi yango Kabila même azalaki contre yo kutu Kabila aza kolinga yo na ye bokutana biloko nyonso elekaka kuna banzizi baya oyebisa biso tomonaka yango kokanisa te ke makambo na bino toyebaka te ndekolanga sikoyo ozokende lisusu tozomema yo susu la élection ekoya ya 2023 soki 23 soki ndekolanga loka nayebisa yo na kati ya parti na yo ozangi bagrand stratège wana nazoyebisa yo oza na bastratège oyo ya molili baza te po bayeba makambo nini ezosalema kuna ngai nozala yo bato wana toyebi bango sikoyo soki par exemple tokei na baélection wana eke badrible yo yo osala nini nasilisi Ok, monsieur. pourquoi bino pourquoi bobanga minduki bobanga minduki yo na bandeko na bobanga mais non mais omoni yango s'il vous plaît arrêtez là allez-y donc yo oyebaka te ke bandeko mosusu bazala bazala presque bazala minduki mpona bino nayoki yango nalobi ke s'il vous plaît laissez-les celui qui parle papa il a nanga yawa na opose parole non kolanda bango te ndeko na ngai yango wana nalobi ke au lieu continuer ya tuni yo basi bapeta yo munduki osusa lisasi sika ye eza lisolo te papa alors voilà ok babetangi eloko sikoyo olobi na ngai ke olobi na ngai ndeko na ngai kombono nani voilà ndeko olobi yo kanisi ke yo oza ganga film ozoloba lokola ganga film ozoloba lokola ganga film odi ganga film voilà ozoloba lokola ganga film okanisi ke yo me nano ozwa munduki te nano ozwa lisasi te nayebi te soki combien de marche osala na vie na yo mpo na makambo ya Congo na kati ya Congo na ntango baza kobeta bato baza koboma bato ozokomona bato bazokufa pembeni na yo alors yo ndenge nini okoya olobaki nga nabangaka munduki oyebi te ke ngai esi batianga boyabi ke fayulu ontetue na tie maboko boye combien de fois alors omona ngo mais attendez papa vanda kita vanda se vanda s'il vous plaît vanda olobi ke omona yango mais lelo oyo sikoyo ozolobaki nabangaka kokufa nabangaka masasi molomona ke na tongoli maboko na beta masasi wana kobanga botika ye s'il vous plaît botika ye lisolo tolobaki moto aloba
Mais au moins que papa n'a tout ni mituna, ce qui yo moko aussi au kende na pas yo bazali ko beta masasi, bato baza ko tambola et baza ko bangate. Donc likambo ya Congo, eza likambo ya biso banso. Olobi ke okendeki epai ya bato wana po bakata makambu donc olombi ba cour constitutionnelle okende na cour constitutionnelle mais cour constitutionnelle bazoyoka yo mpe yoka cour constitutionnelle ezali na processus électoral soki ondimi kokende na élection il faut mema makambo wana ti na suka soki oza démocrate omemi makambo wana ti na suka e na suka nango oyebi ndenge ya kosala. Donc soki na kati tolobaki que tokokende cour constitutionnalité il fallait tout ça la makambo mususu c'est que tout ça là pour tous la gain de cause. Mais bino yo na bandeko yo balobi yo kende cour constitutionnalité bosala ki nini pour article 64 et ça les mains ok pour tout soit gain de cause de konangai likambo ya Congo eza likambo ya biso banso likambo ya Congo toya wa poto sangisa maele na biso ozoka ngai voilà parce que na moni otala banso na ya wa to sangisa maele makambo yo lobi soko lobi mona kimia. Oh ja Congo veut la paix, je m'appelle de Soulanga Lenga Sali 1+1 ouvrez la paix, ouvrez la paix. Sala Babylone, Babylone ils ont détruit le monde. Babylone zerstört die Welt. En Afrique, Guck wie in Afrika. le pays s'est détruit. Jedes Land wird À zerstört. cause de Babylone, Alles wegen Babylon. à cause de Babylone. Alles wegen Le Babylon. Congo s'est détruit. Der Kongo wird zerstört. Angola s'est détruit. Angola wird zerstört. Brazzaville est détruit. Ouvrez la paix, ouvrez la paix.